thème principal au solo là pendant les 7 jours. Ce mois-ci sera le premier mois de ma vie. Sanza oyo ezali sanza ya bomo yanga. Maman de papa. Les soutiens au Dozolo Bela, je sors de l'Égypte. La Bible l'Égypte wana nde ya mokelo elandi. Olobela kilobi Égypte eza image wapi maboto bavanisi bato na kati ya servitude. Na kati ya kolela, amertume. Chaque libota ou chaque clan bana lolenge na bango, bana mipeko na bango o basi batia na clan na bango. Lobi na tunai bandeko soki bayebi ba clan na bango bamusu bayebi bamusu bayebi te. Na yebi pete soki ozwaki ngolo akotuna papa na yo clan na bino kombo na ngoni. Na kati ya ba clan de place bazwi mibeko batie yana ba clan mosusu moto akufi akokufa na se ya mbula, mbula ezobeta mokolo bazokunda ye bakokunda ye mpe na se ya mbula. Soki baza 10 bango 10 bongo akokende cimetière te sans mbula fo mbula ebeta bango bazokende na se ya mbula. Alors biloko wana eyendenge parce que mbula moto abeta yango eza nzambe eye na nzela pouvoir ya bondoki oyo evandi na kati ya mabota. Égypte soki okoti na lisolo meme ya Bible nzambe atindi Pharaon Moïse liboso ya Pharaon atuni Moïse abi na langage facile te nayebi koloba te nde nakokende liboso ya Moïse ya Pharaon. Nzambe ayebisi boye na liboko na yo oza na nini abi naza na lingenda. Nzambe alingi atalisa Moïse ekati na yo puissance ezali oza na nini lingenda kitango Bible lobi akiti lingenda ekomaki nini nyoka. Mais ntango akie liboso ya Pharaon akiti nyoka lingenda ekomi nyoka. Pharaon atuna asali ye mpe abimisi nyoka mpona kotalisa l'Égypte y avait pouvoir wapi evandisa baégyptien ezalaki maseki te. Chaque famille eza résidé na bondoki, chaque famille eza résidé na bacoutume oyo basi batia bato ebele bazobonga te non parce que nzambe azoyoka bango te. Nzambe azobenga bango po asalela bango famille coutume ya famille mpe ezosali ezobenga bango. Jacob ake koluka libala na famille ya Laban aluli Rachel me bapese nani Léa. Ntango azongi abitenga mwasi nanga nalingaki eza Rachel. Soki olingi opesaka Léa soki olingi sala lisu 7 ans abakisi 7 ans po ekotisa 14 ans azwa Rachel. Mais mbokilo na réponse napesaka ye epa na biso ya coutume na biso mwana mwasi ya moke akobala avant yaya te. Eloko ekangi mwana Léa Rachel abala te puisque azalaki mwana moke lokola yana abala te ye akobala liboso na ye. Biloko wana mpe na mabota na biso bazozela wana pambwama bazozela wana sisa betui asima yosayini abiloko fo koboya chacun a sa grâce. Amen. Nalobi chacun kama pambo atia mutu na mutu ya lipambo mwana moke akopapuma liboso ya bandeli ya yana ye mepele kopekisa coutume elobi boyeko. Alors il faut opima na kati Égypte bisika wapi nzambe alakaka Israel lipamboli okote na mboka bokomela bale bokomela bamiel me bango bavali wapi l'Égypte azozwa fime pa me bilaka eza kati na bango yo mpe oza na bilaka ya nzambe me vi ozomene par rapport na promesse ya nzambe ozobala na vrai ou faux. Namoni libala liboso namoni mosala namoni boyeboye makambo oyo nzambe alobi yo na lobiki yango te puisque oza l'Égypte. Or oba ozwa ifo osali nalobaka lobi awa Abraham sort de ta famille. Abraham abimi asali apambwami Jephté babengani ye lipamboleki ezwa Jephté.
bato nzamba pambola basalaki pa ya kobima na kati kobima spirituellement na kati ya femme. Gédéon, va avec la force que tu as. Yo to délivrer libota. Merci Gédéon. Avant li pambolé kita na mboka na bino Gédéon kedewa. Buka bite kwa tatana yo. Abuka bite bo batana Égypte. Na makote belao soko tubaboka la bangombe. Na maboto baboka la bataba. Banda bakoko na bango bataba na bo sila. Okati bataba na bango ko la ngabo. Comme épidémie à Batabapeya, mais bango ici là tout. Derrière, il y a une force. Il y a une force de sécurité pour toi détruire. Alléluia. Fille comme toi pas moi, il faut payer sacrifice. Oh yo va dans l'état où il y a des comme là des sacrifices. Mais ce que respecter yango pour l'animal ainsi dit le parce que vous dites dans la mandat. Ce que aussi 7 jours dans même état aux abbayes. Dans le Bible, ce que aussi normal pendant les 7 jours aux abbayes. Nous avons compris nous ne pas bon hasard. Le lot, je compte dans la deuxième partie en même temps. Mais pour le gars dans soutien je sors de l'Égypte. Est-ce que vous avez un point à Manakata ou de Galibota naïe? Ou qu'il faut à la mobile ou à la mons. Na lipo bima l'Égypte, il faut à la mobile, il faut à la Bible, les amis de guerre mystère ya basi ba fille à Télophat. Ba tie bango na kati ya likota. Mon père aussi pesama. Après c'est non mon parler. Nombre 27. Mon père lobini. Papa na maman botaka bana mitano na basi, azali na bozu. Lokola kufi. Loi Égypte ya Israël et lobini. Bana basi batanga ka bangote, que ba ko bénéficier les kaka papa, tiens. On va t'aller après tout. Donc dimanche, l'antela papa aux yeux, et ça papa. Et que les gars jamais. Je te beaucoup à Moubé. À quel moment Moïse quand vous êtes Moïse, papa n'a pas fait de sous mon aïe. Alors là quand vous êtes, nous sommes dans la poste de pique à vos yeux. Mais Moubé vous êtes Moïse a moli quand vous êtes lié. Azal peine la réponse à vos pères ça va monter parce que les décisions peuvent être dans Moïse. Déjà, Moïse a dit que tout dans ça. Zambé, na yé liboso na promesse ya bikambo ya bana Télophat. Bazo déranger la badiba zwaka dibula papa na maman. Pour papa na maman bota mwana mobali te. Yo moni ndengeni. Réponse à Zambé zaki. Moïse bana basiana bazana. Nzamba na posa peso raison mais azo mona yote. Il faut que ma pose a raison na likambo zo lukopambo. Bakanga maboto bakanga liba bakanga voix mais yo moko effort ni yosa. Yele yeli sa banga za raison pesa bango. Pe mo be kona partir de l'Égypte ça y. Nana ko esi mo be. Mwana mwasi. Yo posa mwasi église. Ozana doit ko isa mi be ko chama na ndela dikota na bino. Umoni nengo ya. Soki nzambe zana muto apesa qualité au l'église. Quoi ça mwasi na ye. Yo lokola mwasi oye na problème nengo bani wana. Lelo il faut bima l'Égypte. Famille na bino ba kiabi kila ne ko beba na nzela na yo. Ko beba. Pana biso doit na di la 5 bis. Un bis fait bien. Oh yo, Goliath. Oh Goliath, oh Goliath. So lié kala ko. To te bien. En quoi? Et bien après tout. Non, ça va te tuer. Na koti na makambo nzambe mais nyonso botiaka etali ngati. Na uti interna ko koma na zokoma boye. Kasi camarade pour bien péché. Uzuba ndogo to bien lalis. Zama moko munene kwa kaneba. Parmi bambiso na nina na ko. Tolia kati. Toki na tombo. Tala nina ya munene. Ya munene pendo. Koto bomaye problème na ko dina za ka difficile. To réussir ko bomaye. To stand bando pour to sisi bandisto kaboli nina na peto kabona ndema.
ande na komi na ndako epa na biso eloko liboso na question batomate elinzaka siko mama azotunanga bi tomate osobe libosana bina olamba lina wana na oyo abi oyebaka te eza ekile epa na biso nabi eza ekile epa na bino epa na nga te amen nabi ekile epa na bino me epa na nga na kolia na kobeba mpe te nazotalisa bino biloko bozosala na bafamille eza bondo nga nazolia me nzoto na nga ekobeba nayebi ozalaka bongo nabi na kolia abali olamba lina nalami na kibisi yazo atie likoko na kituma abi oyo mwana te nalie na sisi na melima ya bino nalali na tongo nazongi epa na bitala nzoko na abi yokani so olie lelo ekokungaka lelo nabi bona kozoloba après une semaine nazali une semaine nazongi na bitala nzoto na un mois abiseke bakosaka biso alleluya ntango yopesi poids na mobeko batie na kati ya libota ofungoli nzela bondoki yango ozomona makambo ezosa te noko na biso alobaka biso amatobala ntango ozwi bopesi eloko wana poids eloko komo otambola nzela libota evali ekonzi bino nzambe apesa biso pouvoir ya kobongolisa eloko nyonso ekoma malamu tout est sanctifié na nzela parole na nzela prière na yo okobulisa eloko ya mabe ezokoma malamu peut-être que vous comprenez la partie Genèse yo soza na pousse Égypte famille na bino ovanda kande bovani nga na Gédéon alléluia nga lokwa na telemi naza Gédéon mibeko nyonso ekoya na nzela na nga kote tuer les bitro Exode 4 verset 18 à 23 nalobi Exode 4 18 23 tozolobela sorti tokozonga na Genèse 18 23 totangi na congolais. Moïse s'en alla et retour auprès de Jéthro, son beau-père. Il lui dit, laisse-moi, je te prie, aller rejoindre mes frères qui sont en Égypte, afin que je vois s'ils sont encore vivants. Jéthro dit à Moïse, sans paix. L'Éternel dit à Moïse, en mendiant, va, retourne en Égypte. Car tous ceux qui en voulaient à ta vie sont morts. Moïse prit sa femme et ses fils. Il fit monter sur des ânes et retourna dans le pays d'Égypte. Il prit dans sa main la verge de Dieu. L'Éternel dit à Moïse, en partant pour retourner en Égypte, vois tous les produits que je mets à ta main. Tu le feras devant Pharaon. Et moi j'endurcirai son cœur. Et il ne laissera point aller mon peuple. Tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel. Israël est mon fils, mon premier-né. Je te dis, laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Si tu le fais de laisser aller, voici je ferai périr ton fils, ton premier-né. Amen. Amen. Moïse a qui m'a rappelé. La Bible Moïse a sa prince au moins à Pharaon et à moi c'est à Logota a commis ses princes
Oui, adopté, mais makila ezaki likolo na ye. Ezaki makila bébré. Mais bapesi est prince d'Égypte. Alléluia. Lande eloko na boke. Moïse hébreu, mais bazui il prince d'Égypte basali bapesi. Quand Moïse a sonné bato bazomona nani prince. Na kati ya hébreu bazomona nani hébreu. Eza ndire ndenge ozobili. Nzaba sa tia bilaka likolo na yo. Ya kozala motu monene, ya kobala, ya kobota, ya kozwa esene. Mais kati na libota bazwi identité mosu basali bapesi. Moïse azomoni hébreu prince égyptien prince, mais kati na zali na makila nani ya bébreu. Makila bébreu epani bazwi makila ya bondoki bapesi pouvoir. Yango abimi awuti na palais royal azotambola akende kotala ba hébreu bazaki bandeko na ye, mais akelaki te kotala bango lokola bandeko, akenda kotala bango asurveille misala wapi bango basalaka ya bamakasi wana kotonga bafile ya baegypte. Akende kuna na nzela mosala akuti bato mibale baosani bazokunda bahébreu na bahébreu bazokunda kati na ye na yebi te parce que bazwaki avec bébé azoyeba te non nga naza na nga égyptien te naza hébreu. Bato bazokunda baza hébreu na égyptien. Ye en tant que prince d'Égypte olia akoma hébreu yake kokoma nani à défendre l'origine. Je suis hébreu, je ne suis pas égyptien. Est-ce que ça l'a dit? Moïse a yébi que ma sang y a un égyptien, ça sang bondo. Il faut la libérer nango. Nako tambo la likolo nango. Libérer papa di bakolo. Ah famille l'action. Nani awa bazoto ko bakoti. Eh, ils noko. Son noko azate di bala na tseko salon. Alors, quand vous savez le bongo, Égyptien a koufi, pas kundi na yé moko Moïse. Atimoni mabele papa akui. Asimi de la salle. Azomi na camp na palais royal, bonnement. Il se lobé sali. Et kundami pour nani. Pour défendre sans naï. Bako ba kobeta li solote. Mais quand il n'a pas Égypte prêt, va dire que non. Mais tu as sa défense. Hébreu non so ba yeba ko mama na ye mutu amelisaka Moïse eza mopaya te. Kamo ba boaki na mai yana leki na sima zo surveiller. Kamo ba lokoti ye yaya mutu aliboso abimaka pa mwana princesse abini na lukele mutu akomelisa yo mwana. Yake zo mama na ye. Moïse akoli ya libera mama na ye. Siko mwana ya akolisi. Kama zo kolisa zo melisa ye. Mwana akolisi zo melisa ye. Ozaka mwana namba. Tala condition. Moïse a connu na mayela na moto. Malgré ça na camp, funda ça na palais royal. Mais histoire ya makila na hébreu ayebi yango bien. Comme maman ne mukabetele liso. A présenter komoni wana zakayana wa masi. Tala moto tele papa na yo. Tala boy noko na yo. Kawa yaka ipana bango ayebi ke bato ba saka soko mesali abomi. Alors après avoir fait l'intervention à zone, azoka mokolo mosusu ayi kokuta hébreu na hébreu bazosali abibino babino na bino bozoboma na kona moko ya monaka mokolo oyo aswanaka na moninga oyo abomaka moninga monaka bino yo lingo bomanga lokolo bomaka égyptien wana nana tio chef kati na biso Moïse asali apange azongi na palais royal te akimi okoro akiwa na désert les places akena kokuta na mwana mwasi ya Jethro Sephora yepe babota bango pasi zoboko na ngombe ya papa na bango kamba zokino pelisa ngombe okuta bwe ngambe bazoya ali kokobeta bakimisi bango na mkolaba kokuta chance bakuta elenge mobali ayeye na tour na sali
c'est une défense. Bengani batwana babelisi bango babelisia. Bakeke kopesa papa na bango lisolo, tokutani ndenge mobali moko soki ezalaka ye te nde bangombe bamela te. Abike botike ndenge fa bozonga na ye aya kovanda epa na biso. Tura na bake bakutana Moïse. Bamemi Moïse na mboka na bango. Ekomi ya libala. Okilo apesi charge wana kobokola. Nde place apena koyoka mongongo nzete ezozika. Ezopela moto mezozika. Histoire ebandi wana. Amen. Voilà, parenthèse. Alors, nous avons ici, yo, le roi awa, place au vallée par la Jétro, Zongawa. Faut zonger en Égypte. Mais il n'y a pas de condition. Dans les zones qui sont d'Égypte, pour Nani, bateau, baluka qui moutou na yo, et kita, basi basali. Est-ce que Dieu n'est pas capable la zone qui Moïse qui va tourner bazar? Mais pourquoi Zélika va tourner bakane la gamme Moïse va couper? Mutuna. C'est la dame. Beauté koko sayo. Ozana beauté mais son beauté ezana mon beko basibatia. L'église beauté mon bibati au cimetière. Beauté na cimetière quand les lois na tobo. Elle a pas belle fille. Il est na mort. Bazo kufana bi la kama bazo la kini musali l'église. Mais a kufi a qui ça au bas. Vrai ou faux? Pour nani azo à l'église à l'ignorance. Ce qu'il faut comprendre makabo itambola na famille na binote koko bongati. Koko solo la kana bampako bazana famille te kota ko solo na koko na yo abedo ni solo ya famille na bino ko comprendre makabo zo vivre vie ozana ngoza vie tata mwasi moko soko yende na chaque liboto so moni fia tana bo ndumba makasi zonga na bancetre tana ngaba tata tana ngaba mama ne bataki moko ataki bon c'est mutazo kanga soko tena famille moni mona moko bo ndoki makasi kota kote bo mama ko comprendre mundu mona famille na bantu kana bo ndoki ata magie ata bato ba bikola ka mikabo même ya bonzambo ezongela la kabanse nyo ya malamu ya non na ngaba bondoki na ngaba bonzambo to moni mutu mazo servir nzambe makasi zoka na banse kokuta ancêtre na bango moko azaki na lotomo nzambe makasi siko ya bino ita bonzambe pe ozana ngaba bondoki donc si tu papa va vendre au coup de musuza assez à l'exil la copie de 35 ans mais atika au bala atika au vendre en moissé est-ce que c'est normal? C'est déjà normal. On bat l'union quand on comme un âge déjà il y a 30 ans à 54 il est responsable mais pour travailler à sa bonne mambo il y a pas dit à ce moment là mais c'est l'esprit déjà vous avez d'autres continue tout le monde voit ça la famille au van na kata ndako papa na bino aussi au bino boza bino no sona kata tout na bino aussi au bima bino boza na ndako ali pour ne pas famille ko tout le monde ko masina yo ko daka wa na ndako papa ou bien ko daka na ndako ali ba et pas na biso ko ko daka na ndako na biso après ça va ko ko après ça na lobaka lobi awo moto azoboma mbisi yo tie file awo mai euti kozomata kama mbula ebetaka mbisi alandaka ndenge mai ezosali te ecola te ezomata parce que kama mai ezomata omona mabololo banani bainsecte ezokwea mbisi azolanda kote mabololo parce que yango ezokape azolanda mais moto atie filet na ebandeli yo otie na nsima na ye kote mai ezotola mbisi eutaka kote mai ezali mais yo moto otie filet bayambo ozwi mbisi moko ye moto atie filet na nsima na yo filet mobeto na yo eza chance bon soki filet na yo ebandi bambisi na esote bafilet yenkanga na bafilet ebele
so biloko wana basala mona batoto ya bato bazwa mabota bazwa chance basali basaleli mama niyo camarade na ye abanda na njila aluka visa dize mona na mokolo azo dize ezobima ye aza na mort mais avant aluka visa na bazwi mabota bakanga mabota na ye yana bateka mabota bateka yango ndenge papa azaka chasseur monene babeti kaka antilope pas antilope un bon chasseur papa wana nga abandoko bamosu abominya Samuel kaka kuna kaka camarade mwana na simba ya pasolani pourquoi bana benga bi soki Samuel azo simba ko mwana aza agité te mwana ngaso na benge muke azuma musuni atubi na moto muke so yani nga bogo ko bosala musala tina suka après so ko tumi musu mais papa na ndoka de na nyamazo mwana na nenga mako azui matrice abana na basi alongoli atie na mutalaka kwesani eboti sabanyoni anyamo ya zobo puku pe ya mutu na bondoki na ye puku pe asalini aye akuti matrice azui matrice pa memiwa na tour na memi na bibusu akie nango siko puku ase akomisa mona o mona ngode eza puku ya puku te baluki sera kama na ba prière akenda puku ase amema alia vi na bango sali na tunisena na baloli ya nyama te abana kolamba ngote kama abana kolamba nyama na ebike ba nyama yeye mutazo produire ko c'est ça biloko toujours mona moto vani na famille oza ale ndoka de moto azo bese yoana nde moto azo salani papa oui bazo pesa message aho mama na so yo message na pesa ke lobi madame naza papa oui o pesa ki kozo luka boye na boye moto ateki yo ko ba okufa za mwana na yo oyo memi oleisi olatisi yango vi ya bonzambe sentiment ezala te ozala mama ozala papa ozala ndenge ezwi Moïse zonga bato balukaki mutu na yo basi basali mutu mpe azoluka mutu le fois longwa ya alukaki yo kufa ya kufa aluka yo bonga te yo bonga ya bonga te c'est ça Moïse zonga na sina bobi bako tu finir na comprendre ole ya ngati ngaso ando kipenza ba matanga na kunati na ujoka ndodo na nalali bada pona yo to bebisi ba Moïse zonga basi bake ndeko za ozana bato bavanda balandela ko batia miroir batia caméra uniquement surveiller ya kayo mouvement nyonso salaka bango bayebi eza loke na ngomba babika kena ngomba nango moniso bali na boke la mfutume bali na kata ngomba yo bouger parce que place akia na kupambo yo pe discernement exatable au memami kolinga libota koleka Christ te linga Yesu koleka libota na yo est-ce que yeke na yebaka kelo tozo souffrir à cause de bikoko papa na ye basala bosibike basala baloni bayi ndoka de cause hotel so mokolo je dois te abuki yango alalaka bongi bayela ye butu papa bilisa jo je dois même si makamna oh koso yela ye soki bal nana sa adala gona za nzambe ye moka sa mais bino ko convaincher na place na ndenge papa sa défense à moi nana za la base ya vie aux hommes nana vanisa na prison nana kaka libala na yo nana kaka misala na yo atia na kati Egypte babeta ka ofi ye fazalaka na ndako awa alambela kabiso kana ba parents mosusu mwana so azui mobali abi oyo te azui ami bale
oyote azo ya misato oyote vando ozana no mwana comprendre parler wana za lobenga malamu asa lobenga malamu te ali yo vanda soko zwi mobali ata azosala pantine na soka azoya na bambongo abi mobali abi na oyewa soko ni na mibali bien ana mbongo yo kotina mwana ni na mibali bien ya mobali muda koyeba ko yo mamo benza mibalo babandaka na goma bazosuka na mituka baimetre nana ibake enjo mobali wazalaka bwa kokoma mezo tina bana ko linga mobali oyebi ndenge zeli mbongo na yango moi babani se bali pele na kata ya Egypte bino nyonso na mama na papa bobala bisika mo lise kakati papa na bino tuna ya balaka mama bino ya totaka mama bino te so oninga ba tote ndenge po ya likiso ba tote yo ya ko bénéficier te surtout na bisala molila ko tiaka fobo papa bino ba to wana ba para ba papa bazana bombo so ko la lolenga ni kwa zua mbano tia banisa bino basi akutu Moïse zonga moko zonga bongo te il faut tanisa pharaon ke ngana za na digi ba ndoka ni bota na yo ba yeba ko sala alliance na tsama solo ozonga ngati na bi na digi moyo ba ndoka ni bota na yo ba ndoka vie na yo ba comprendre que tu as un Dieu ba comprendre le grand yo kanisi biloko Moïse asi akufa yo ozana ligitela ozana osoki na ndako boye mwana nana bebisio ebisaka Jésus Christ sina betela bino lisolo kamara na ngamona endena ko délivrer la PC soteleri ayebi te ça komi 30 ans bafungole miso mais ko pima na butu apimbwa ngai mais nana babani ni salade 30 ans ngazo bana opération soit son bête en bunda on dirait pasteur Kabel il y a beaucoup de bidons et ça trompez grâce mbunda soit son bête à boya choral bio comme colo na yebise na mon chef qui intercession ça tu ngaka choral ba biloko na bina na bitoki ka comme en intercession a mbwa baba frère ba bénédiction déjà amona kitselo akomo détailler vina tala papa bino asala ka mbila mafuta mbila asabo asa frère délivrance 3 jours à 7 son internat biso équipe na 3 jours à 7 pour te délivrer na nzela tozo na mon cher pour la chambre bon yena mbeto ni kolona donc ndoka mona kana chambre de yo mais yo a mystique azotaranga bana comment yo un grand sorcier pour pas la chambre mongo amona la tima wana ebisina kwa Xavier lukaka Christine ba yeso kobi ami pesi alegi de délivrance vacances photo que va congé à bonne année ya sa pembe in internat azui felo asali ake so ba to uti musika so obligé to vendre to pas na so ay so to ke para bien na okete pas na biso ba yibike na sana internat avani na internat ya ke pour tu avec ça je ne sais pas pesa kwa banque ngana komi ay sa leo kokoma na suka mbo kama uzokoma na suka mbo kukuta papa kwa mkolo kamarada papa na nini opesi mbo kwa zwa mbo pesi papa na mbo na suka kamarada papa kama pesi kaka mbo tabi Barthélemy nana bebisio bo so kamarada na ninga malamu kwa kuyeba ke babebisi kena papa ni kamarada ya moyo kwa butu apina binana bebisio babi babebisi ngandengeli yazo comprendre te donc ande yazo tuna na sens ya mulili akena li kokoma kaka komi na ndako na bango akuti papa na boni papa atune Barthélemy obebi boye pona ni na bebisio conscience et question papa na tuninga papa eko tunanga alisa bi Yesu tabi kanga mundo kona Yesu wa yo mwana muke nga papa na bebisio te meba ke bebisio na église ndengeni so na église na papa na bebisio asalaki 2 semaines ya vacances abona na itazonga ka lomba 2 jours akini papa pression
Comment vous pouvez dire ça, Makamona? Aïe, bozo. Na puis nos zones qui vont habiter. Makamona, je vais le papa, doubler à moi. Il y a que papa tini mbongo. Alalisi mbongo. Ok, des amis, frère, mbongo ezoya. Olia mbongo wana. Zo mbongo na pesa samia na bonde. Tiens, on a garde-robe. Après des jours qu'il est content. Il faut que on a déclaré na PC à tiens na garde-robe na. Azo na tongo. La PC ceux qui banana bien mbongo na ba togola motu. Avec ça bisoko lia ka mbongo no beyi bon. Banda lelo, eloko no so na maboko papa na yo. Sambela. Papa so ka sali. Il faut kufa ndenge bebisi. Azo no ba boye akota mabo. Akota mabo. Ayeko bana, simako bana boti, ayeko kota mabo. Ndo kya muninga na wote. Nazo no bopie ndo kya za muninga na wote. Yoko kote ozaka ndo bongo la mutema. Tozo no ba makambo ya ba égyptien. Soko ozaka égyptien ya mundu moko awa, yo kote awa. Lelo so pima. Ti ozo koma na ndako no fimbo eso ya mayo. Yanga na position zo ya no kotumbela na miso ba tusole kolato. Ba moye mo fami ko zaka ndoki bo ka keli misaki ndoki na église. Ate ya maloba oyo kaka. Na so memori ko sa Pharaon. Aye ba ke na zanzambe wapi. Oyo bino bo bino. Amen. Bien aimé. Zabali. Akabo yo zo wao. Soko pratiquer yango okomiki. Obi mudo nzabali ata uza absent. Komo no nzaba ko binisaka. Ko ba to bele ba yeta. Nda principe na kana ko nzaba yako. Ko ka ata na saka nesa Samuel yako le pesa ka fona bi nzaba yedinga. Nzaba nzo ka yeba anga. Le pesa ka force na lupanza. Égypte eza liboto yobona. Est-ce que ndeko vandi boy muto mutasa sali examen de conscience pour botama combien na tombwama vie na bino ezaka ndenge nini bio bino no soza na vie identique. Botama basi to moko za na libale mukali. Mukali kuna mukala ko kote oliki mabanza. Okati sinimai moko za libala ko. Yaya walandi azana suba mundu kuna oya alani mangongele na kati o muso alani azawa ijamu. Est-ce que ça volonté à ça? Et puis là, la famille moussus au tunnel il y a la maman gosse à la Londres yami balada azana États-Unis yami sala azana Afrique du Sud yami nya azana Lumumbashi yebi sanga bamboko nyonso na tangi so ki ba bi problème Lumumbashi akotinda États-Unis akotinda ya nanga akotinda so yebi sanga o ba te na kati kuna amana kozwa wa so ko tala biloko wana eza volonté na bango te eza lolenge famille imposé bango il faut basala bongo basala bongo so ko continue bondo ya ba noir eliga eza avancement eza kana vite parce que nous on a sorcellerie africaine eza kana richesse te Moussa Nangozani, destruction. Mon délai a créé ma téléphone aux amis, aux amis, Singakaka, Yebisaka, photo et outil na poto et na téléphone, et l'église de la nuit. Pour écouter la téléphone, Zongaka, écoutez les mêmes. La sortie de photo na WhatsApp à Tili, États-Unis et combien, et yé Mando Bakaka, na sortie de un message audio, et Taboni Banakuna Tia Wandeng. Biloko na basala na bozam. Et ça, on doit dire il y a des fois en Afrique va développer il y a des choses quand on mabala quand on kobota bato ba classe facile ça va jouer il faut avoir la kaka ndenga na mona kaye donc la papa moko azwa bana basinyo ça comme ça va go passer à bout so ko toucher ka dikabali bana
mobali so aya tie elongi kaka kaka zoke na butu papa na bimeli kana kile akokoma yo so comprendre que luka nzambe o luka nzambe o sala kani rouge à lèvres o sala kani basi prière te si le kopeso libala te botie pe kopeso libala te pozwa libala ko spiritualité na wesani epika soki epiki libala ça eye yango kopima ozobima l'Égypte soki obimi kengana kobimito na makasi okopima kopima aselo babali kitonga so babali ata okabelinga te mokoto okuta na yo na mobali na pasteur nanga transport komona kobobala soki ya nzungu ya mabota babali kabino boza l'Égypte kaka bongo nzungu wana ekopela moto nabi ekopela moto fo eplongwa tokogonga papa zo nyokola yo zolatisa ye ozoleisa ye parce que quand tu as envie de prier les athées ozo comprendre te nana za la base makamona. Exode 5 premier verset jusqu'à 5e verset. Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès des pharaons pour l'Égypte. Yo pe de lozo ke ni bosa pharaon na tunyo le lozo ke ni boso ya ozozonga liboso ya pharaon moto ayebi likambo na nzoto na yo ata aza na bomoi ata akufa lelo tozo affronte parce que la pharaon Moïse alors kokende Moïse ata azwi libeko pharaon zonga bake liboso ya pharaon bayisa pharaon mbutu na bazoyebisa pharaon boye soki ezanga nazoloba bana na biso bazawa soki nga papa aleki nayebi likambo otambola babiso non paster Samuel nde mokakanga bino ya koyebisanga ya mona molimo te zonga bo papa otamboli bapesi ko prophétie makambo na biso na maboko na yo. Amen. Vina nga na kola bongo so na yini na kofonte yo tala bayebisi nga boye na banga ati poza na place komemanga pete si Pharaon, ainsi parle l'Éternel, les dieux d'Israël, laisse mon peuple pour qu'il célèbre au désert la fête en mon honneur. Ngapena zoye sabando ya libota na yo. Atika falo banyati makolo na salut, va servir Nzambe, papa mwama, bakala makele liboso. Yondo yo yebi likambo mwana akota na alliance oyo ngape na yebi boso lokola Moïse tika bana na ngaba servir yo na lobi tika bana na ngaba servir yo bana nzamba pesi na maboko nanga na kopende mokote bakobonga bakobana soki nyonso ateremi oya boy avalisi incrédulité ndenge Pharaon azwaki incrédulité bakobima te nana lobi bakobima parce que Pharaon suka zaidi aliberaki ba boke kala nazotoni lobi aza na esika na place oyo lokola bana nopambola bango fula bango soko fuli bango olata basuper yo moko na bondoki vie bien l'autre kenda sozo mona lokako so mona ngo bien vie za avion tambola kana mbanje po sabia ya nguba mais tambola na avion normal non to kana mama songola kelon c'est songola kelon ignorance ozo sepela non ngai Pharaon répondit qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix en laissant aller Israël. Je ne connais pas l'Éternel, je ne laisserai pas aller Israël. Il dit le Dieu des Hébreux nous a parlé. Mon union soit l'incrédulité pour yopika pour yopamwamate yebisa na Nzambe mwana ya Nzambe ya salut pour tous. Moïse a dit
Le Dieu des Hébreux nous appelle. Nzamba salut ba yebisi yo okele ko yebisa ndonga libota atika yo opa molama atika yo obota atika yo oba ma français mon parent qui alléluia na bi pourquoi na tourner batini envoyé spécial na ndako na sala misala aboma asala boya meke simika suka yimo ko motato nakede kaka nakede kama bana wewe so luka nzambe sala nzambe so na bidi wa mabeo bana mona mabedi boye mwana mobali boye mwana moke ya mobali boye ya boye yo mama mobibozo envie yo lokola mobali ya mobali na yo c'est ça na lobi na molili ke na bomoto boye asepeli na kitoko na ye akoma mobali na loba yako balito lukaka nzambe asepeli na mobali na ye me mwana moke aozwani mo olingo eutake pa mobali soki te pa mwasi eza leloko epatami na se je t'aime kozwa mbata nga te mpona bimisa je t'aime mpona mobali me yo mwasi ozomisa je t'aime mpona Pharaon ifo atika yo esoki Pharaon vi na yo akozala papa kulutu na bino bana na nga batiketala papa ti asala facture ya libala me papa kulutu azobakisa makambo na facture wana kulo mutu abota bana na ye asi asali ya ye nga nde mutu nazolenye yokati azolenye na ndenge kaka moyo fo papa ye soki akufi somele serkei kuna ye pozwa kimia laisse aller mon peuple. Dans mon temps, ma fille, les hommes doivent tirer à peuple comme une force contre. Ils ont fait aux hommes force contre. Oyeba, témesini kamonanga, otiama loba, otiamu kolokoto, otianani, ufosani. Osu. Papa boko ni mwana na yeti, mwana komi licencié, des places à Zolière. Ah oui? Azui pas ni kabo. Mais à cause de la moine, on va licencier. Va coller moine. Quand va coller moine, va fêter après, fête 2 jours après, moine à sa vie. Nanale, moine à la on doit pas. C'est ça va vie à l'Afrique. Les lots, les hommes ont la délivrance. Et les lots, les hommes ont la délivrance. Sorcier nous a mission na ndako na yo akokokate mutu nyonso bakotia na chemin na kwa détruire pamboli na yo ekosimba te nzambi po comme toi une flamme na mozo bosa la prière na mwana zopesa toni dès que ozotia makolo na église ozana mité ozana sœur ozana frère te mona liboso na kaka Yesu ma copine maboyo oyebe tana ye bamususu oye na église ya bela kwa masolo oyebi ke eloko eza kati na ye envoyé spécial à papa na bino nde ya kota na nzela na ye asalani adistraire yo ndoka kokuta intérêt epa na biso ayawa te akuta kataka pombe epa na biso ayawa te mpe na loto il faut autiliser motu oui l'église oh bénédiction oh bénédiction parce qu'on partage vie là vraiment l'église a yebi mutu te bokuta na l'église bamusu intimate oko ma camarade oko mo tambola bo oyebi kati na ye oh mawa Exode 6 rapidement premier verset pour dire l'Éternel dit à Moïse tu verras maintenant ce que je ferai à Pharaon. Une main puissante forcera à laisser aller. Une main puissante le forcera à chasser de son pays.
Dieu parla encore à Moïse et lui dit, je suis l'Éternel. Je suis apparu à Abraham, à Isaac et à Jacob comme le Dieu tout-puissant. Mais je n'ai pas été connecté sous le nom, sous mon nom, l'Éternel. J'ai aussi établi mon alliance avec eux pour leur donner le pays de Canaan, le pays de l'air dans lequel ils ont séjourné. J'ai entendu le gémissement des enfants d'Israël. Les Égyptiens tiennent dans leur servitude. Et je me suis souvenu de mon alliance. C'est pourquoi dis aux enfants d'Israël, je suis l'Éternel. Je vous affranchirai les travaux dont vous chargez les Égyptiens. Je vous délivrerai de leur servitude. Je vous sauverai à place tendue par des grands jugements. Est-ce que vous mettez la crise ma voix? Les lots, les âmes pour la délivrance. Amen. Bible le dit, si tu crois, tu verras la gloire. Nana posa bato ba wume nana ba situation lelo ça va passer bien là. L'Éternel dit à Moïse, tu verras maintenant ce que je ferai à Bilobité. David zoto lelo awa na ngonga oyo ozomona oyo ezokoma na mabota na bino. Papa bana kolinga yo mingi. Papa, donc après ça quand du solo na yo, yo so mona que papa alinga ndoka de mwasi na chérie. Fille chérie. Maintenant, lelo. Abina potali sifaron bonsambe nanga. Je suis le Dieu d'Abraham, Isaac et de Jacob, ni Isaac nanga basasani. Les lois ensemble à salut pour tous. Amen. Il n'est plus le Dieu des Hébreux, il est Dieu de salut pour tous. Il faut obéir. Azof abi na forcer parents. Abi sabino. Na forcer parents. Abenga na bino na mboka na. Yo pele lonza azof forcer ndoga kakayo. Ala sheyo. Atika bosino. Atika libala yo. Atika makabolo. Force contre force. Je le forcerai. Habiter la simba bouté mana ko petete ganza na rosani. Na kumeme na makasi. Na pimisa mwa. Kwa isa mzungu mabota. Kwa isa ale abima. Oloka tebita. Hayo zo examiner biloko na binanos. Ngana kaka. Na ko forcer maboko a Pharaon. Asalani, a lâcher mzungu bakakabina. Mzungu na bina boko. Pharaon a forcé. Papa, les deux ont force contre force. Surtout tout cas la prière, surtout tout cas. Pour Pharaon, ça dit. Ok, mon papa, on a dit Sanga. Dans ce tout là, on a dit mon papa, maman, ouais, c'est la vie. Bana ngoyo zo défendre, la zabana yo. Nalobi na mudi moto. Azo tu manga bana uzo forcer. Pour pas partout. Bana ko bazaya yo. Azapana na. Na tali na yedi siko. Na bi moto zo lo bana zana. Ye mo wazo ka toza musala nza ko ka zabana. Aka ndingo zo lo. Yo so ko tiema bongo likolo na moyo koko. Ko nzamba pesinga mandawa. Binana ba nzambe na binana ba na bina nzambe nzambe wa yuzu pe muzu pe ma nzambe wa na vie quand vous oyez ba nzambe oluka oyé ba Yesu ya bi ba ni oyé ba na nzambe ngona ngo c'est très capital ozo pesa mbote na mpe mango ba ndaka yo
moto oyo partager na nzoka de yende mukatanga makambo moni bato basalaka misala mingi omona me baza bainfirmier baza na babiro baperdaka eloko me baza chrétien bakotaka na masolo balongwa bakota misolo bakoti ntina bafiançai ntina makambo bachambre sans le savoir est-ce que kati na byo boyeba etala tu le forcer nzambe abi pharaon aza na maboko me ngai naza na maboko mabinia maboko eza na nguya armée de l'éternel lelo ezotelema mpo na liboka ezala yo zao mevino eza na kataka pombe na lodia na mandiasai oyo na wapi mboka nini nayebi ingela bokundu lelo nalobi mabele ezo volcan ezokita bisika bakunda nzungu fodi telema plasoza eta na yo etali kristo te abi telema osala nini bamama baza boza na ngolu bondela mpo na bana yo ata na age oyo okomi mwana amata avion akoma na nationalité américaine kuna bakodeklare mama ozifone ntango ozokoma na Amérique sanza moko nzoto ezongi ngebungebu bakufa mosusu bazokufa na banzala na bavi mingi na nzoto te nzoto oza nango na soki okomika na poto intimaine nzoto ezongi bolenge soyo ozwi bana na bondeko ozokanga o mwana na destine nzambe azomona mikilisi me azosufri wapi tanga miso ntango nzambe atini Moïse arepale bini je suis le Dieu d'Abraham Isaac et de oyo nga nasala na bango nini est-ce que on a dit nzambe asali pour tous wapi osala alliance na Samuel lelo Pharaon nyonso avalisa to na libota kote otata kombo te bomama nanga papa